explication pour nous donner beau salarango ceux qui vont bouquer côté cas pour ça rendre une Pondu, toya kaboto kuti bilanga. Zamba, mboka, zamba. Na zamba wana tokati. So tokati ba zamba wana, batumbi. So batumbi zamba, tambo zo tumba zamba, bozo lokota basalite nyonso na zamba, banzete, bakoni. Tambo bozo lokota ngo, ale, batumbi yango pe lisusu, babe yango salite. So bolongoli salite wana, Deuxième pondu pe to teka kika na gare. Mais il faut peser moins que c'est pour nani. Pour koto yo na zamba bazo teka minene. Ba 1000 francs ba 2000 francs mais na cité to so ma pondu ba 2000 ba 3000. Okay. Yango na zomo na cette fois-ci na mekina na mwa bilanga na nga koto na lona kina tiki ya société. Na buki na nwana jour wana na kanga ki yango mwa 1000 francs mi fa ba wele la ki yango. Bon moi 15000 na zo. Si on a remarqué bon problème, on a écouté la bilanga la pe côté on coule ma titi na lokotinyo sango mona kangi oy. Bien azo ke na ngoboy na otek na opisa maman na 1000 francs ba côté na biso pa ko wele la ngo. Si on a remarqué que transport fona za sona za kina mutuka ne ti pondo a société oy so bo kati e ko bimisa ta ba 400 nini ya 1000 francs 1000 francs. Et tant les autres que la maman na kuna na cité ba maman manevre ba ko wele la ngo. Yo zi 400000 la yo bango batikale koteka bazu ya taba kombe na bango. Nde loko zo pese so mwa pas transport. Po awa na omata na wana moto, ti na cité verte. Na gare. Na gare na kombe na wana cité verte. Cité verte rond point. Rond point na tche sou na moutou na kiti na limete wana na bo de bonhomme. Nde na oteka ngo bien. So pe na lobi na bango 1500 sa ba ouzo na bango. Po e a pondu buka lelo. Na mbade moko mwendenge za kitu. Bon, bilanga pondu avantage na ngwe za nini. Eza bobuka pondu bolé boko timo la manioc bolé babuti wana obozo timo la manioc boteki lisusu donc avantage na wana bobilanga pondu esa la katambala mina tambala mitano bozolo na kake bebarate eza la très fertile to sulika na pondu a Congo te to ekolona su pondu a kautu kaka lobilo bena omona yango nyoso ebimi na kata bilanga na biso oyo to sulika wana te toloni masangu masangu angezo bina me na jumwa rapport mwa masangu balobi tan balona ka bandeke bayaka bayibi pa kote msesane ti bayiba balomoni to bok to lokali susu mwa na ekolo masangu mwa sa michel a sunga biso abana kolona na sunga na kolona so kote na nga kuna place mwana na zo timo na maboko wana ba matiti wana babe yango chakula na pesi mwana na nga moko na dini bongo asakulanga kuna na dini asakulaka te.